HP Media. À travers kaka acte mwana asalaki, bato ebele babénéficiaki na nsima na ye, bafaza babénéficie na nsima na ye, mwasi wana azalaki aki na pasi wana abénéficie na nsima na ye, parce que atinda balettre, akotia balettre, bareponda ye te. Alors, à travers acte wana akozaki wana, bamoni la dame wana, atindi na mboka mosika, ayi kozwa basoin oyo ezalaki approprié mpona ye e abikaki. 3 mois après, la dame wana abiki, aye kozonga, aye kotala soki esika fazer wana azalaki, ayebisaki fazer wana azwa nde badotaki batizala mboka mosika, nde mboka azwaki, apesi babien nyonso. Et puis te, bafazer mosusu bazalaki wana, baza lisusu wana te. Fazer wana azwaki bango, akei na bango. Alors, HP Media. Eza akoyebisa bango mwana commence à prier, ayebisa que tu mourras pas, tu vivras. Mwana akomela na 11 ans, mwana bandi obondela pour la dame, ayebisa: "Tu mourras pas, tu vivras." Elobi na mokanda na Nzambe, oyo tokosenga na nkombo na ye, kopesa biso. Ndenge azosenga mpona yo vie, alingi te baloba tika bafaza ndenge na tikala. Prière ezalaki kaka bongo, prière ezalaki bongo. Mpasi nayoka bate bana oyoka mpasi wana, parce que c'était le monde pour la prière naosenga bango. Mon Dieu, je veux pas que les enfants de cette dame batikala bafazeur, parce que ngai na tokoki mpasi oyo bato mosusu bamonaka. HP Media. HP Media. La chaîne qui vous édifie. Mbote na bazi nyonso ya EHP Media, mbote na basali na Nzambe nyonso ya EHP Media, banduka famille mobimba EHP Media. En tout cas, eza plaisir mpona ngai ya kokutana biso na nouveau numéro oyo ya histoire. C'est bien moi, votre sœur Miklin Mfouil, en tout cas votre enfant, votre petite sœur Miklin Mfouil. En tout cas, merci beaucoup esika bozali partout, boza na Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde, na bana Nzambe nyonso. En tout cas, nosinga bino bozape te, boza toujours branché, parce que histoire lelo ko édifier yo, okoki koenseigner, okoki mpe koorienter yo na marche na vie na yo. En tout cas, merci beaucoup na équipe technique ba EH Media, Charlie Kanka, Nathan Mombadi 2000, en tout cas Brice, les garçons sont pas. Et merci beaucoup à maman et à papa, merci beaucoup na bino nyonso balandi ya EHP Media. En tout cas, merci beaucoup. Alors, bozape te, bozala branché. Jamais tokoki kobanda histoire lelo boye sans pourtant to remercier Nzambe, sans pourtant to prier, tobondela Nzambe na biso. Éternel Dieu, merci pour ces moments, merci beaucoup pour ce temps, Éternel Dieu, que tu nous accordes. Que l'honneur et la gloire reviennent à toi, Jésus. Etiki tozala élevé likolo na nyonso du début jusqu'à la fin. Seigneur, sois le maître, oriente-nous et guide-nous, Éternel Dieu, à travers ton esprit, dans le nom de Jésus. Amen, amen, amen. Peuple de Dieu, alors histoire moko ya lelo vraiment eza histoire moko très doux, très doux, très doux, très doux. Donc nango maleme maleme pour que bocomprendre yango bien. Ezalaki na mwana moko, bamiteki baboti na ye. Komite bamite bango boye, camion ekosala accident na nzela. Alors mwana ya kose retrouve ye moko, mwana ya kose retrouve ye moko, aki na moto akoki koprendre soin na ye, aki na baboti te. Donc mwana azalaki na age ya 9 ans, ti mwana ekoma phaseur. Mais eloko ezalaki très important na kati ya vie ya mwana, parce que mwana na baboti balakisaki ye Nzambe. Kote babutaki mwana, baboti bazalaki koservir Nzambe, mwana balakisaki ye Nzambe. Alors mwana ekokoma phaseur, ayebi su te, donc aotambolaka bomwaka te classe nyonso, moto akoprendre soin eza te. Mwana akose retrouve sur la rue, akomi phaseur na baninga mosusu. Alors eloko azalaki différencier mwana, parce que mwana nayebaki Nzambe, mwana akomaki kopesa espoir na baninga na ye. Aloyebisa bango to baphaseur boye, vie soki boye, tozala bato minene. Aninga bazalaki kondima biso bato minene nini, biso tozozwa éducation te, tokomesa tozala bato minene, kotalisa. bango Bible. Ayebisi bango, ngai na église balakisa nga boye, balakisa nga ke Nzambe asalelaka bato oyo batanga te. Ngai na église balakisa biso ke Nzambe akoki kosalela même bafaza. Nzambe asalelaka moto nyonso, akipaka te. Nzambe achangeaka destinée ya motu te. So Nzambe akanaki kozala boye, ozala kaka boye. Azo édifie baninga na ye, baninga bakomi kolinga ye, bakomi kos'accrocher na ye, vu que azalaki koédifie bango, vu que azalaki kopesa bango susu espoir na makambo bazalaki kovivre. Alors akomaki na baninga ebele, bafaza nyonso baka na butu baye koencercle mwana na bazoyoka makambo ezalaki na monoko ya mwana, parce que mwana azalaki oteya bango, azoyebisa bango boyibaka te, donc to bafaza toza bana Nzambe. Oyo eza circonstance, mwana 9 ans, je vous dis, ayaki oconseille baninga biso toza parce que Nzambe nde alingi. Botala bakoka, botala baaveugle, eza volonté ya Nzambe kozala mpe balo. Baninga baki olingi makasi parce que azalaki mpe kopartage, azalaki kopartage. Soki asengi bambongo, soki baninga baza nango te, aza kozwa admisi basoki biloko balie bango nyonso. Ata soki baninga nde baza nango, soki asombi eloko, baza kolia kaka bango. En tout cas, ayaki vraiment na vie ya partage. Mwana azalaki na bolingo na baninga mosusu, yango baninga bazalaki olingi makasi, baninga bazalaki kos'approcher ne makasi. Eyaki otombe une fois, moninga na bango moko aye kobela. Ntango moninga na bango aye kobela boye, mbongo ezalaki te, moto atraite eza te. Mwana asensibilize baninga na bakomi kosenga mbongo, baosenga olie balia, baolia te, baolia kaka moke, bazolonga bafuta santé ya moninga na bango, bazolonga moke, bazofuta santé ya moninga na bango, bazosomba kisi, bazosomba nyonso. Alors baye susu kolinge makasi, baninga nyonso bakoma na bolingo ne kolinga ye mingi, bazalaki kolinge mingi parce que nini? Mwana azalaki na bolingo, mwana azalaki koprouve bolingo, azalaki kopartage. So moni moninga atie elamba te, ye aza mibale, alongoli moko, azwi, apesi ye. Azalaki vraiment bongo na baninga. Alors baninga nde bafaza bazalaki koapprécier parce que ezalaki différent vraiment na bango, azalaki différent. Soki baninga babundi, ya kopesa bango conseil. Soki baninga bayokana te, ya kopesa bango conseil. En tout cas, eloko azalaki kodifférencier mwana na mwana, azalaki différent na baninga ne mosusu. Alors aya kotombe, abeti baninga ne lisolo, abeti baninga lisolo, abi moninga, mbongo nazwaka nalia nyonso te, kosala lokola nga mbongo nazwaka na bomba ndambo, bomba ndambo mpwani, parce que tala bosa bazalaki envie, balakisi yanga plan ya ndako, babe bakotonga ndako ya bongo apo bakufa. Mais comme bakufi, batongi ndako wana te. Sikoyo ngai naza na bomba mbongo, so bakabenga mbongo, na bomba mbongo ndambo ndambo pour que na accomplir oyo bango bazalaki kolinga kosala. Comme bango baaccomplir yango te, bakufi, nga sikoyo na kotongela bango ndako wana pour que na raisonner na bango à travers ndako bango bangi batonga. Alors bango nyonso ezalaki koimpressionne balingani. Yo mbongo alakisi bango, abi otonga ndako ndenge babotisaka, balinga batonga ndako ya 5 niveau, ndako étage. Balingani bakomoseka. Yo mpe susu fango eleki ebele, yo fazer bokozwa mbongo apebi, nakozwa mbongo, nakokóma na mbongo, nakoma mbongo na ndambo ndambo oyo apesanga na lia ndambo ndambo, na bombaka ndambo, na partage na bino. Abi ah, ata mbongo nyonso partage nyonso, me ekokoka te. Balingani baoseka, bayesi bango, ata boseki boye, bokoyoka un jour ke ngai natongi ndako. Bongo baseki na bango, basilisi. Alors ya kotombe 2 ans après, 2 ans après, kandi basengaka bongo, nde basengaka bango, azalaki na 9 ans, ayi koma na 11 ans. Kandi basengaka bongo, y avait une dame azalaki na voiture na ye, azalaki koleka, azalaki na motuka, ndenge akendaki na motuka, azosenga. Alors mwana pusani mpe na motuka, abandi kosenga. Ntango alingi asenga, abwaki misu na kati ya motuka, amoni mwasi moko bazalaki sonde ya oxygène po apema malamu. Donc il faut ata oxygène wana en fait ke apema, parce que aki susu na pema te. Oh, mwana s'approche na dame wana, atuni dame wana: "Qu'est-ce qu'il y a boye?" Ayebisi: "Naza malade." Ayebisi: "Qu'est-ce qu'il y a boye?" Dame wana azotala kaka, aloba eloko te. Mwana ayebisi: "Oh madame, dis-moi quelque chose, yebisanga nini olati biloko boye, yo moto olati biloko boye nini?" Parce que ezalaki vraiment alati yango na nzoto. Mwana atali babi: "Oh, olati eloko boye ndenge na mwana eloko te." Mama nazoloba te ti chauffeur azalaki wana, ayebisi: "Oh yo, tika odérange moto azobela, tika odérange." Abe azobela, azobela, nabi tika odérange, bazobenga na ye directement. Wana azolela. Oh, dame natalabi: "Oh, mwana azolela nini?" Parce que dame wana koloba te, azotala kaka boye. Ayebi: "Oh, mwana azolela nini?" Ti mwana ayebisi, ti dame wana abengi na mosika, parce que babenganaki déjà. Mwana abengi, dame wana abengi mwana mosika: "Biyaka, pourquoi tu pleures?" Ayebisi: "Nazolela parce que esengaki ozobela. Qu'est-ce qu'il y a? Yo moko oyebisanga." Dame nayebisi: "Ah, ata nayebisi yo, oyebisi ozalaki nazobela, ata nayebisi maladi naobela, yo ocontribue na nini? Parce que natoki déjà baporte mpo bato baleki même na nga moko, mais bafungoli nga te. Sikoyo so nayebisi yo boye, yo kosala nini?" Mwana ayebisi: "Yebisanga nga na solution na kopesa." Ah, dame naseki, le chauffeur baseki, bakata na koseka. Abi: "Oza drôle, solution nini yo kopesanga?" Mwana ayebisi: "Yebisanga kaka mpasi na wana, opesa solution." Donc wana abi: "D'accord, pas de problème." Ayebisaki moni nga nde naza boye, nao pema susu te, respiration eza malamu te, il fallait nakende na mboka mosika ba operer ngai pour que nazala très à l'aise, ba traiter ngai pour que nazala très à l'aise parce que nazo respirer lisusu bien te. Mais nakoti ba demande na ngai nakoti ba demande na ngai na président na biso ya mboka oyo, bazo répondre nga te. Nakoti ba lettre partout, bazo répondre nga te. Nayebi te sikoyo nini nasala na suki, parce que une semaine natikala na une semaine ya vie, ba semaine suka, une semaine eleki, nayofa lisusu te. Mwana atangisi mai miso, mwana ayebisi na eloko apesa yo. Mwana komotalisa Jésus, ayebisi: tu vois, même si baprésident bafungoli yo porte te, même si bato mosusu bafungoli yo porte te, mais moi je vais prier pour toi et je te rassure que Nzambe esika azalaki oprier. Bible eyebisa biso ke soki oyo nyonso tokosenga na nkombo ya Yesu, akopesa biso. Alors nga na nkombo ya Yesu naosenga yo kufa te nde bamoti na nga bakufaki, yo obika. Nalingaka komona moboti akufa te, nalingi yo obika, parce que nana otika lobokola bana na yo. Mama na bandi olela, abiso nga na komi phase ya boye ezalaki parce que Nzambe permettaki baboti na nga bakufa, mais na olinga te bana batika baphase. Alors moi je veux prier pour toi, Nzambe asala ngolu même à travers ngai, yo okufa te, obika pour que oassume responsabilité ya bana no. Alors tout le monde qui était là commençait à pleurer. Mama na bandi olela, chauffeur ye moko bandi olela. Oh, bato bakomaki kiria, bakoma opusana, batuna: qu'est-ce qu'il y a? Nini eza? Nini eza? Ah, bazoyebisa bango eza te. Mwana commence à prier, ayebisa que tu ne mourras pas, tu vivras. Mwana akomeda na 11 ans. Mwana bandi obondela pour la dame, ayebisa: tu ne mourras pas, tu vivras. Elobi na mokanda na Nzambe oyo tosenga na nkombo na ye, kopesa biso. Ndenge azosenga mpo na yo vie, nalingi te bano batika bafaza ndenge natikala. Prière ezalaki kaka bongo, prière ezalaki kaka bongo. Nde mpasi nga nayoka, na olinga te bana bayoka mpasi wana, parce que c'est tellement souffrant. Na prière nazosenga bongo, abi: mon Dieu, je ne veux pas que les enfants de cette dame batikala bango, batikala baorphelin, batikala baphaseur, parce que ngai na nazonio wana na kondima te mpasi oyo baninga mosusu bamona yango. Tout le monde qui était là, bakoma kokanga bafoto, bakangi bafoto, bakangi bafoto, parce que c'était eloko moko vraiment extraordinaire. Donc oyo nayebi soki nabenga yango kombo nini, parce que esalema nanu te. Mwana ya bongo phaseur azobondela pour la dame, et puis la dame apesi ka loboko, azobondela. Mwana bandi kodéclarer maloba mpona dame wana. Dame wana komoyela, bato nyonso bazalaki pembe, bazalaki olela. Alors bato bakangai bango bafoto, bakangi bango bafoto, parce que tout le monde était ayaki vraiment émotionné: comment est-ce que cet enfant pouvait faire de telles choses? Bato nyonso bakomi kokanga bango bafoto, mutu nyonso elaki na mposa akanga foto, mutu azalaki na mposa akanga foto. Alors mwana ntango asisi prière, abibe apa prière nana eloko apesa yo, abimisi mbongo na abombaka oyo fale abombaka yango mpo atonga ndako oyo baboti na banga batonga, batongaki te. Azwi mbongo ne wana ebele, koma déjà mbongo ebele, apesi abi: je ne pouvais pas, nakoki kosambela mpo na boye te, mais zwa ndambo ya mbongo oyo. Bato bazotala bi: oh, mwana azwi mbongo wapi? Parce que abombaki mbongo wana, ça fait déjà 2 ans abombaki mbongo wana. Ezalaki mbongo ebele, mais mbongo wana ebandaki kaka kokoka te pour que la dame wana azala opéré. Mais ezalaki quand même mbongo, ezalaki kutu te pour que la même la moitié, même un quart, pour que la dame wana azwa traitement, mais ezalaki quand même mbongo oyo ekoki te kobima na epa phaseur. Mbongo oyo oya kobima te bafaza. Mwana nazwi mbongo nde nyonso oyo kosalela ndako ke azwa na baboti na ye, azwa, apesi dame wana. Ayebisi bana, ayebisi dame wana: bilongi mbongo oyo nabombango pour que natonga ndako ya 5 niveau oyo baboti nanga bazalaka na mposa natonga, bayebisanga na basisi ya kotonga te, parce que nini, bakufaki. Alors nga nazwi mbongo oyo, napesi yo yango, yo okende kozwa traitement. Mwana mwasi wana bandolela, bato bakoma ya kolela, motu nyonso akomaki etunabi: mwana aza na bolingo ya ndenge nini? Bato nyonso bakoma ya kolela. Nayebisa bino, bien-aimé, bato nyonso bakola, bazwi bafoto, bakangi bafoto. Alors dame wana akei, dame wana akei, bafoto bakangaki, batiango na bajournaux, batiango partout, batiango na baréseaux sociaux. Alors président amoni photo wana, amoni bavideo wana, amoni baimage wana, acontacte directement la femme. Donc seulement jour moko kaka, na journée moko kaka wana, acontacte la femme et puis abengi mwasi wana. Mwasi wana ake pa président na bango, et puis président atindi na mboka mosu, ake kozwa basoin. Et puis kaka bamonaki kaka mwana na bamonaki kaka mwana na président azwi mwana wana, excusez-moi, pardon, dame moko kaka ya motema malamu aye azwi mwana, azalaki obota te. Dame wana aye azwi mwana, adopte mwana, mwana wana komi ya ye, apesi ye bambongo ati. Donc alingi déjà kufa, dame wana komi déjà mokolo, azwi, apesi mwana babien na ye nyonso, bomengo ne nyonso tu, donc barichesse na ye nyonso, azwi, apesi mwana wana. Et puis mwana wana akomi kotanga. Mwana azwi bafaza nyonso bazalaki ne pembeni na ye, bazalaki pembeni ya koti bango na place, bamosusu apesi bango batâche. En tout cas. À travers kaka acte mwana asalaki, bato ebele babénéficiaki na nsima na ye, bafaza babénéficie na nsima na ye, mwasi wana azalaki ayaki na mpasi wana abénéficie na nsima na ye, parce que atinda balettre, akotia balettre, barépondre ye te. Alors à travers acte wana akozaki wana, bamoni la dame wana, batindi na mboka mosika, ayi kozwa basoin oyo ezalaki approprié mpona ye e abikaki. 3 mois après, la dame wana abiki, aye kozonga, aye kotala esiko esika fazer wana azalaki. Bayebisi eke fazer wana azosola te, baadoptaki, batindi ya mboka mosika. Dame moko azwaki, apesi babiens nyonso, et puis na bafazer mosusu bazalaki wana, baza lisusu wana te. Fazer wana azwaki bango, bakei na bango. Alors etouchaki tellement dame wana, alukaki mwana ndenge nyonso, acontacte mwana, asengi ye bamerci ya ndenge na ndenge, asengi ye bamerci ya ndenge na ndenge. Alors histoire na biso esuki wana. Leçon nini toatire na kati ya le conseil na nga to mpe leçon eza nini na kati ya histoire oyo? Eza ke motu nyonso as'approchaka na yo, monsieur, dame, frère et sœur, nyonso as'approchaka na yo, motu nyonso apusana pembeni na yo, konégligeaka ye te, parce que na motu nyonso ya quelque chose de bon, na faza ya quelque chose de bon. Motu nyonso azalaka pembeni na yo, oza na quelque chose ya tire kati na ye, parce que motu moko aza azangi eloko ya malamu kati na ye. Motu nyonso akana eloko ya malamu akoki obimisa kati na ye, parce que chacun de nous est unique. Motu moko na moko aza unique, na moko na moko aza na eloko Nzambe atya kati, aza na don oyo Nzambe atie kati na ye. Alors yo konéglige moninga te, parce que oyebi te ke moninga kaka osunga te. HP Media. La chaîne qui vous édifie.